Messieurs, dames, Tangue Koki. Inutile de voyager, inutile de se tracasser. Arcis Style de Rêve, une boutique d'habillement et salle de mariage vient donner solution à vos inquiétudes. La boutique offre des articles de qualité 100% turquie. La boutique dispose des robes pour mariage civil et religieux, y compris tous les accessoires, de vestes cérémoniales et de bureaux de grands messieurs, des robes de soirée et habillement de grandes dames, des chaussures basket, purpette et mocassins hommes et dames. Arcis Style de Rêve n'a pas oublié l'habillement des tout petits de 2 ans à 16 ans. Arcis Style de Rêve livre également dans toutes les provinces de la République démocratique du Congo. Arcis Style de Rêve a des chemises de classe et tenues de conférences. Comment retrouver la boutique Arcis Style de Rêve? Elle est située sur la 8e rue Limité Industrielle, plus précisément en face du ministère Amen, sur Facebook. Arcis Style de Rêve sur WhatsApp 081 198 83 11 09 95 99 00 96. Arcis Style de Rêve, c'est la réalité dans le monde de la SAP. Arcis Style de Rêve, c'est la classe. Maman Ange Kachila, très heureuse ya koyamba yo na émission na biso droit à la parole. Mbote mingi pe maman Sandra Chinaka pe mbote na bandeko nyonso ba Rolanda biso. Voilà, tout beta mama solo et talimboka. Tout le monde est mokonza mboka. Aouta qui se faire soigner. Azongi en convalescence. Après tout le monde accueilli l'issous na Expo Dubaï 2020 d'ici kaoyo akutana na ba musicien kuna basali makam na bango. Après aeko zonga pour soutenir Léopard Nabiso bakutana kina équipe marocaine na cadre ya Qatar. Sukoto yo kalisusu que akolanda bango lisusu kuna na Maroc. Alors population les a commis tout na vraiment le président c'est comme s'il est devenu un showman. Hein? On dira commis moto ya Masano. Mais pourtant population ezo zelaye na ba problème oyo ezo connaître na kati ya mboka Kinshasa. Yo likambo wana yo monyango ndengeni. Et les Cambouana, ils ont population tendazozela, ils ont bail politique au bazangi le lengeni na koyiba po baza coincé na IGF et na raison on est bandé ngo bandé koloba na côté là ngo loba kete tata ekolo akendaki et wana akendaki makambu ya soit biso sobi kezaki na lokuta ba opéra kete bloko lokuta et puis na zone ngana chamwa ndelo tona tia bato ya biloba loba ndenge basiba mesana na bango ndeko nanga to madame nanga Congo oyo to biso so place pas wapi uta et puis to komi wapi biso nyonso toza ba témoin to ko c'est la population makambute po na ngongo na koloba na yo faulu aza na terrain te muzitu ba yebi les sous-souté Moïse ba yebi déjà za étranger wana za ko c'est la population makambu et loko oyo ya motu ya population bandai ko senga nanu ya liboso Kabila akende kokende ya Kabila ndezo sala ete lelo bana na biso batanga ke la sofele ndeko na Kabila yebi ke na constitution bakela sezaki pamba lelo kelas bana bakomi kotanga ya primaire bakomi kotanga ofela atako ba ndeko na biso ba pa ba puis pour ba miki ko bundisa gratuité pour elongwa efandi et kasi na esika wana tokolinga wana to beta susu na lisolo te mais to beta ka lisolo ya Dubai po eza pe na ba intérêt ya biso moko biloko tokende kuneza ya biso moko ndeko moko lobi Tshisekedi ya pesimbongo ebele na bato bon on dirait ceux qui set qui kuni na éviter ceux qui kombo na ezakana asali na TikTok politicien le sala makana Congo zomona baventure comme le kamakasi donc ça film Nigeria te mais ça politique ezo le kana Congo opposition ceux qui nani politique moko homme politique moso de ko benga set qui kuni a 2000 boso ya téléphone na
pour aloba biloko o ye moko aza incapable ko ça ata ONG ko za la pembeni na population to komona c'est tout kuna roya comme candidat président to roya tour na ndinga ki député pour yo moko tango échoué olobi olingaka Congo mingi ye ka critique non to mona aye na projet aye mon côté le temps tu sais que dazo bimisa pe pour na revendre musique na biso moko bato ande ko minga ya monde ezaki ya ba congolais mindele bazobina on eza déjà pas pour na biso et puis biloko bakenda ko lakisa o Congo eza nango eza pour na avantage na biso kabila zo ki ngo pour na ko kabela ngo ba paya mais tu sais que dazo lakisa biso to za nango boya ezata zo pesa pour na compta peso compta ko ti libela ba chinois lelo batikali na bakare mine lelo ba indien bazo sala savon na mboka na biso to ko ko tia prité abeda chou bazo renier abeda chou za congolais te mais on abeda chou so ka muta sali lelo aka pesi donio so na zo ka kombo na ye e panzana lo kwa kabila sa pesa bango nationalité ne ngasa mais ça na pas maté ndenge to ko loba na o boy batu nyoso achana ba ambassade ya mokili mobimba o ba ambassade ezo la selongi na biso to ezo la sa porte na biso Congo ba pesa ba autorisation ba pesa ba Rwanda autorisation ya kozwa identité congolais kaka na pamba boya ofele ndeko nanga na éviter bande ko nyonso na to ko c'est la population makamte po population ebi o le karaté population comprendre déjà na kata o liloba te population ezali ko loba parce que déjà il y a beaucoup de problèmes population lobanga na munoko set kikuni elobanga na munoko Moïse Katumbi wana eza makambo ezo engagé nga nazo loba likambo population parce que il y a des sérieux problèmes par exemple likambo oyo ya ba professeur bazongi bana bana université ba otanga lisusu te ba professeur ba grévé ce sont des problèmes auxquels président faut à suivre à suivre en gros likambo par exemple ya ba zéro trou où ezalaki opération zéro trou ezalaki lancé depuis année passée lelo oyo Kinshasa ezandengeni ba travaux wana ezalaki évalué à 32 millions de dollars ba pesa ki on bande quoi OVD basala musala le problème se situe où na exécution de travaux côté à finance on se pose des questions alors le président la population veut au fait que président abanda ko suivre makambo wana c'est vrai que akendaki na Dubaï pour akende ko lakisa makambo mboka à l'extérieur pour vendre un peu le pays mais la population aussi attend de lui makambo ebele ezo simba tezo ekende liboso te stagner donc c'est un peu ça donc likambo set ki kuninga kutuna landa ki angote dekonanga nangi na zomisa bino muke toujours mata mwasi mandam na éviter na 3 ans oyo il faut ba revoir pour ba nyongwa les elelo te c'est que la kuti déjà ba lia ka bon ba professeur c'est que da mekika ko zongisa makambo zonga na nzela et puis photo yebaka soki 0 ezo sala mate wana eza problème ngobila ndaza tata ya Congo ye tata ya Kinshasa ndazo yebake azo sala musala na ndenge sengeli te yenda yebi banani azo kosa puis na yebi te Tshisekedi azwa pau aya ko sala musala oyo ye autoriser mbongo ebima po basala 0 trou et puis Tshisekedi ye moko ayebi ke ba professeur il faut ba bongisela bango makambo oyo kabila tika po nyoso neza kabila mutabebisa Congo ko tsaka mbongo ebele mais mbongo wana to banda oyo ba place banda okete ko lela ba passe ya lelo te ba professeur ba olela ba mbongo c'est vrai ba mbongo eza muke mais payer kufaki déjà to loba déjà to ndimango ke payer zaki ya kokufa ngana to yebe ba héritier ba banda ko zo ba carte ya ba $50,000 le basi lelo ba na zando kuna wana eza biloko ngobila Tshisekedi akokota la kati ya biloko ngobila te ngobila ye moko yeba ba charge oyo azozwa lobilobi pa kopesa rapport na Tshisekedi ozomona ndeko nanga to yebaka pouvoir oyo eza Tshisekedi c'est lui qui doit soki gouvernement soki ministre azali po azana musala na ye soki gouverneur azali po Kinshasa eza ya ngobila soki menani bourgmestre azali po commune moko eza po na ye tamba kabola mutu ne bongo ni Tshisekedi akoya kombola so banda kute wana eza kozanga koyeba omwaka wana to koyebisa ye ke aluka abongisa alukela biso ba député o ba kosunga ekolo pamba te mboka ezotambola na bakor ndenge solo bosani te ke to uti na ba élection o nanga a privilégié mingi bato ya kabila po bakanga biso en otage nde bazokanga Tshisekedi eza na ba député belé to akoki kocha liloba makasi po etabebisa makambo bele pamba te ngana toyebi mobeko likunze to pesa ye ba pouvoir nyonso wana te aza na pouvoir muke motema malamu de sala Tshisekedi asala biloko osala wana et puis po azomona kaza président asepelisa bana na ye mais soki totali na ye chômeur na lingo mais faut asepelisa bato oyo basepelaki na ye ntango azwaki pouvoir
bato balataki pembe bato balataki boye mpona kosepela bokondi na ye mais akuti na bokondi moko basi bakanga yango na bacor eza c'est le moment ya koyebisa Tshisekedi ntango ozozwa bokondi na 2023 yeba banani conseiller nini okozala na ye ministre nini okotambola na ye député nini akosunga yo pamba te tomoni ya badéputé bakei kosupporte bajoueur na biso tobosana te ndembo eza masano toyebi ezaka esengo motu nyonso ezwaka ye mais azalaki déjà awa na match est obligé d'aller lisusu na match sokotikali awa nda kosimba tracteur to kombo ya kosala 0 centro to ya kokende na babiro administrative ya bato signer na compte ya bato po motu azala mosala na ye yaka na besoin kaka ya rapport moi fo botuna pesa malukonde pamba te ye aza représentant ya gouvernement sa malukonde mosala ezaka nini musala yeku da kosala makasi eza Tshisekedi ndazosala yango siko nyonso wana bokofélicite yango te samba lukonde combien de fois asali sortie médiatique mpona koyebisa biso ete ya gouvernement na ye oyo akumisaki makasi badepute ne bayibi makasi badepute ne baosala eloko te mosala oyo bango basala yango Tshisekedi yango mosala na place ne na mboka nini jo baidalaki eloba makambo ya nzela moko bo nzela moko mpe ya commune eza banzela monene te kokotela biso babiloko kokotela biso soki babiloko nini mais eza nzela moko ya moke lokwa kapela boye Tshisekedi aye azwi nzela moko oyo ngobila kosala neti zandu boye Tshisekedi ase aye asali neti premier ministre mosala nini asala loba combien de fois bengi biso bapanzisango mpona koloba na biso gouvernement na biso esala boye toza na pasi boye asasala yango combien de fois wana eza mpe mosala na ye pourquoi mpona nini ye azwaka charge ya kongo mobimba soki eza bongo bino nyonso boloba mais c'est parce que c'est lui au fait le garant de la société de toutes les façons kala mingi te mpe baélection tokende topusana élection ya 2023 c'est moi c'est oyebisa na population oyo baza nanu na système ya bapolo po moni bacongolais toyebaka kosanctionne bato te fo totalaka lelo tozalaki na badepute lobi tozalaki na badepute moko bajournaliste lokola nga mais lelo bakoma okumisa mopaya bazobeta masolo ya mopaya parti politique ya mopaya babosani bango balobaki ete Kabila kende babongisa Congo oyo asi asali projet moko oyo ekofacilite ata misala ya Congo eza na projet de société nde nani awa bato nyonso bayaka na télévision bayofinga ye na projet te aye na lika ye eka kofinga donc ye mpo finga wana so obengi ye otie na poste opesi mbongo esili donc mpona ye population oyo okomise place wana aza te soko nyonso wana ozosenga kaka Tshisekedi aya koyebisa bato lokwa badepute basala bamibeko aya koyebisa nani ya ministre ya commerce atala makambo etali commerce ayebisa donc Tshisekedi tiakita ntina basociété ya bantu bengana baindien oyo eza mosala oyo badepute bakosala biso mosala makasi mpona kosunga nanu sociale na biso oyo tozolela mikolo nyonso c'est parce que sociale na biso eza protégé te na Brazzaville ala lobaka chaque fois ndekolanga po teka ta savon ya pamba l'état fo apesa yo prix sikoyo biso l'état banda bazwi mandat oyo biso topesi bango basi basali combien de mibeko bango bazaka na 6 mois ya pamba après bakende na bango vacances basi basali combien de mibeko oyo ekozala na ngambu ya population oyo ezosunga bango tobeta lisolo ya SNEL awa banda combien de fois basi babengi DG ya SNEL mais soki oyoki ka dossier wana eza na mbongo oyoka babengi ministre économique dossier wana eza na mbongo babengi ya EPST soki otambola oyoka bamakambo ezobima awa na maître Joël Kitenge na edem télévision abimisaki biloko ya bosoto ya salité oyo eza détournement te ya koyiba moko incroyable donc moto azopille eloko ndani libenga leta lokola azopepa nde dale sikoyo place wana IGF azoleka na place wana te bazotika na ti sikoyo bato bayibaka tant tozolela mbongo population ozolela mbongo na ngongo tokoloba na eza na bato mosusu signature c'est-à-dire IGF azopona bisika oyo ya aoketya lisu na ye ndeko nanga aza na bato ebele nga na opese foti te azosala mosala kitoko aza na bato ebele IGF aza na bainspecteur ebele mpona nini te chaque semaine kokota na mingi eza baentreprise nezosalamaka mabe makasi wana ozoyoka sikoyo soki bovandi place yango ozozelaka po Tshisekedi ndalamusi IGF lelo mwa mbongo moke esi ezongi na kesa lete eza po Tshisekedi ndalobaki soki Tshisekedi atikaki Sama Lukonde tonga tolala kongi ka ndenge alalisi biso bo Tshisekedi alobi IGF mosala no yango zwa mosala oyo bapesa yo kala ayaka nga na batela awa bateli apesi deja na mpifo sikoyo banotinda bango ko bokota mpe na baentreprise mpo te bokangela biso miyibi bozwela biso mpe mbongo wala tozongisango na balibenga leta wana kaka nyonso mosala Tshisekedi epona kosoutenir baléopard oyo okende kodefendre to kobundela ekolo couleur drapeau na biso libanda to na monte osi tosali combien des années oyo tokendaka léopard te ata babi motema mabe yango nyonso wana asala te c'est parce que population ningi basala nini na 3 ans ndeko nanga na 3 ans Kabila bande oluka ndenge nini ya kosala babanke
babanka libanda po eyibaka mbongo biso ya bakongolais ekendaka libanda na 3 ans soki na 5 ans ye na Moïse Katumbi bapille Congo bitumba ba Ukraine wana bango makile ya bato wana ekokwea na mitu na bango po bango bafacilitaki babandi wana bazoba biloko na moins cher donc tinzala nyonso kabila kota nango ezalaki mpona kopie 3 ans Tshisekedi azolakisa na monde ke toza na eloko boye toza na eloko songolo pakala soki bolingi bosala bozonga boye président mboka ye moko alobaki afa mandat na ye mboka ekobonga mboka déjà c'est bon yo banda omona bandeko na biso ne bakoma kofinga Tshisekedi nyonso mpe afingi ye bake na ye mpe tikuna bandeko na bino Yves Buya afinga Tshisekedi tongo mais baza na ye entourage moko wana ndeko langa déjà démocratie déjà auto banda oluka déjà yango wana po koma na 10 faut koma na po banda okoma na 10 faut banda na 1 obandi na 1 2 kama malembe Congo ba pia ba bomba Congo pendant 20 ans yo lingi mwana abotami lelo na 3 ans bali après une année bobakisi mayele noni bokosala mais bokosala ngona banani Tshisekedi azaye moko et puis osala ngona banani aza mutu akosala ka eloko moko wana akokabona yo ngana yo toyebani ke tokosala eloko misatu na mbala moko te il faut sala oyo aux 8 ans au sali oyo aux 8 ans et puis oyebi na période nini to zui azui mboka oyo et puis na banani azui mboka ona batonzala bato bazo détourner ba $15,000 ya pamba au moment où ba chinois bazo sala ba milliards de dollars na mabele na bino bato bazo détourner ba $5,000 ya pamba na ba bis oyo ya ni bato bazo détourner donc na moment où Tshisekedi azoli mboka onde kolanga eza na passe makasi bato bazaki na nzala et puis Kabila lakisaki bato ke pour mbongo na Congo il faut ça la politique et puis politique tango kaka ya yo zwa ya yo ngapezo ya yo population so ko kufa na ye akufa na ye c'est quoi na bato bongo ndeko langa ozo banza ke boko sala msala nini muto yebi ka azo sepela sang basali projet à 145 territoires azo yeba mbongo na ozale pas na azo viser déjà ke ko sala ba élection to ko sala propagande na mbongo wana ozo mona bato nini oyo Tshisekedi azo sala ba msala ngana ozo mona gouvernement oza lokola glissement mandat na yo eza lokwa glissement asali na mandat o biso tozela ite parce que bato o baza kuna baza digne ko gérer biso te baza digne ko zonga lisu kuna te ko bananya onde ba neti par exemple ça c'est le deuxième gouvernement mais ndeko na ba changer bato te baza kaka ba o ba neti nani mende azaya kuna ndeko ba atipe azalaki kaka bato baza belé o bazaki na gouvernement na baza bato auti na FCC baye na kati ya coalition bayebi ke lokwa biso tona ba député bo il faut tozwa bato bo mais bato bayebi déjà système Kabila obi système Kabila za koyiba bo mboka kongola kufanzala azangelo kwa kosala ata la biso azela biso na ba élection so kitoye na ba polo azuka kwa voter biso pona ba polo. Voilà, parlons toujours des élections. Ba élection eza calamité na 2023 est-ce que selon yo ba arme nini oyo président Félix Tshisekedi a cause pour lelo à convaincre la population que ba pesa sous deuxième mandat ba arme el boso yo dans la transport là on a compté pour gratuité o zui charge ya ba mama ebele ya ba mabota ebele pour ceux qui na mandi pesa ka na pesa ka banda ki ça pour être to mais ga refongola bato ba bosa na mingi ba bosa na nuki et gratuité o sungi ba mama ebele mingi ba mama mapa mama tembele ba mapo azana ye moko fona eza tam sous 10,000 francs 20,000 15,000 mais tozo mona pe bana ebele kaka bana miki ba oteka ba mai ba oteka wala siko ndeko na ngai yango no bisa bino bato bazo sunga biso te eza gratuité pekisi yango mutu tateka na mais gratuité bendi bana nyonso bazana makoki te baya kotanga et pekisi nango mutu eloko te pour lelo so na mwana moko boya mukie ya 7 ans te kamai otuni yo ero baninga bana classe yo zo sa nini ote mbongo classe ezate et wana mwana soit mama na ye ayebi kopesa mwana mate ya te ndeko nanga ba couper ya 3,000 ezali ba chemise ya 2,000 eza ba sac ya 5,000 francs ezali soki mama o ayebi pose ayebi tina ya classe akotima mwana te ba mama susu neti bato misusu mama kobela to je sais pas mais wana siko ekomi siko kamu susu mais siko soki l'état zo déjà mukumba ya refouter le même va kosombela suku pete ndeko nanga ekomi siko yango wana siko biso tozana musika na makambo ebele
toyebi nanu utilité ya classe soki ezalaki neti na gratuité basungaki biso mpo ete gratuité na ezangisa bana nyonso moyen koteka bayebi ke mwana so aza na école primaire akoteka mai te soki basali mobeko moko osala ebatela bana wana tokomona bango so na nzela te gratuité tolobela no likambo gratuité wana pozo gratuité wana ezalaki na mwa beki c'était pas vraiment ndeko ne bandele ezalaka kaka bongo mwana soka bandi otambola bandi okoya tia kozwa makolo makasi fo ezala kaka bongo de 1 basango bango mo balingaki te mbongo lokola bango bazwaka déjà mbongo bagéraka mbongo na ndenge na bango ndenge bayingeli et puis abeshola lobango na télévision alobi ke soki l'état akozwa mabele na ye atikela biso babatima mais moto asalaka sango mpona koyebisa biso bandeko boboto bondeko boboto yango eza wapi bolingo yango eza wapi bana oyo bango babengaka ya babola bango bazalaka pembeni ya babola tomoni bolingo wana te kasi tomoni sikoyo posa ya mbongo makasi bango bazalaki na bosenga ya kogere mbongo ya leta po ete basala oyo bango moko balingi ndeko nanga wana oyebisa Tshisekedi te koma conscience ya congolais oyo aza congolais vrai congolais ya solo et puis na classe oyo déjà Kabila tigeli biso bato oyo Kabila tigeli biso eza mwa pasi Congo évolué en moins tozela après 2023 ou 24 tokozwa bato ya sika mpona ndimi te ke po ndenge makambo ezokendele koza susu nde ezalaki te po bakongole bakomolamuka bakomoyeba neti député moko asalaka ne pont te koloba kolaka bato soki nabimi nakosalela bino pont mais babosani ke ayebi ne teke bato wana bayebi te ke ye asalaka po mais soki bato déjà bayebi ke député nde akenda kokela mibeko soit abundelaka alobelaka biso nde bakoloba ye azokosa biso boye ndeni tala kutu boye ezalaki bo baoya lisusu te mpe ndenge nazomona ndenge mpe nazobanza ete baoya lisusu te bakobanga bato nyonso bakomi otelema bato baosunga mboka lokola badepute bakozala te ndeko nanga soki mibeko ezoleka makasi okomona moto nyonso akobanga mais soki toza na badepute moko basalaka motion ka ya mbongo eza mwa pasi bon tozongela makambo ya baarme parce que c'était ça au fait la question namoni ok okoti en profondeur lobby gratuité lobby transport nini lisusu et transport pour na makambo ya bon transport ka nyonso ndeko nanga et puis soki tobi to kesusu musika transport ko tukoloba te pour totikala biso ka na avion moko ndeko nanga waneza ba marocain ba yokse biso soni na ba avion marocain na lobby biso nanu mboka tozalaki na président moko ta ko penser que to ko somba ba avion on to na mbongo somba ta 5 avions tam so na 5 ans mbongo ko tisaka wana ezaki contrat Kabila Tshisekedi asala na contrat te mais 5 avions zoya pour ebanda musala baboyi inutile ko renouveler contrat pour que mususu ezoya wana kuti koloba te chimpanzi zoya banda osala ba passeport awa ezaki pour passeport ayo komaki eloko moko ya leak so na passeport muto obangi so na passeport pour azala ngo ezaka 250 300 lelo muto obetelo sous akosala vantar te po ezonga na prix moko est normal muto na muto azalaki na bénéfice na nyonso wana kaka na para Tshisekedi et puis toke ngambo ba étudiant atako bandeko to ba professeur baso bunda ba droit na bango parce que ba droit na bango efandi na te po esika mboka utaki ba ko résoudre nyonso na mbala moko te abandaka ndambo ata mama soko atonga lupango ata papa so atonga lupango asomba kaka basima moko asombi 2 ou 3 eza pasi po mona asombi nyonso oyo esala ndako mbala moko ka muke nde tosala Congo na ba volonté ya boye soki ke Tshisekedi azalaki accompagné ata na 5 personnes tant que tonga to beta masolo na ngato ka mingi te c'est parce que azaye moko mais quand même ayebi ba kino nde ba vivaka pona sala boye fona sala boye ayebi ke tonyokwa mara ba silabisa ngana yebi na somba syllabus monté à droit na bandela faut somba ka droit d'auteur lelo lisola syllabus pour yo comment est-ce que banana ba ozama yele te pour otanga na classe faut za la kana ba syllabus et puis tant to banda otanga ngo ba droit d'auteur on somba ngo na suka soko to banda ko yeba ngondeni ozomona to zaki na ba humu moko ya professeur moko ba komaki na système moko ya ba s'enrichir na sima ya élève ozotanga ta mususu maman l'internat papa l'internat yo bazotindelo ya pasi ofanda ta musu pe banoko okofuta ta musu transporter ou bien ndako yo moko okofuta te bazoko exiger ta bacours so bozala ngo 10 ou 20 faut somba ba syllabus wana lelo yo connexion ekomi kande ekomi place wana ezosunga moto abeti pe abimisi cours moko boy atangi wana pe continue kati ya connexion ni batina batu wifi na ba home na campus wifi eza so ye batanga kuna bazana ba code ayemba la moko mais quand même ezala kaka bongo ndeko nanga kolia soki ezaka pasi soko liaka fufu fondi magana liaka fufu soko liaka te wana nde mabe toke lisusu na makambo tali babus oyo Tshisekedi ayelaki bango quand même idée ezalaki te
ke bakoki kosunga bandeko biso nyonso bande ofinana kaka na badessin ici lelo omwa changement lelo so Tshisekedi asali biloko oyo Kabila okosala te pendant 18 ans atelemi wana minduki te ndeko bozoluka minduki ya ndenge oyo ya Satan de oyo to ya likambo nini. Bon, voilà, parlons maintenant du bilan. Ponayo, plutôt sous l'élection, on a Ponayo, le bilan Tshisekedi pendant ces 3 ans. Sur 10, on peut ça combien? Sur 10, non, on peut ça 8 et demi. Il y a solo one. Ndeko nanga ndeko abundi makasa azobunda contre FC, ça azobunda contre talaka makambo bambisa. Batini makambo ya ministre ya économie qui talaka mwambisi. Katumba bimisa kanyi fota simi mwambisi mibale. Donc on a ksabino ke ye mutaza la clé relia bana Congo. Donc on a bitumba ba obundisa na Katumbi, belève maman Olive égal. Obi égal wana ja compagnie munene sala 12 ans. Tala bola mo Tshisekedi wana kotsa ona kati kuna na ite so bozo luka satande. Kotsa ona kati kuna Olive Lemba sali 12 ans à viola à yiba Congo do keswana ya futa bane ba impota za motsa mokonzi azokosa kaka bango azokosa donc kuna ezeko kokosa te ka mina sema mina pita sema ti 12 ans lelo ntango Tshisekedi mutu nyonso ko mufuta taxe nani ofuti taxe bakangi ya futa o balingi ete atikeli biso richesse ya balibane awa bango ya musala bango kosala na ba dollar ya lokuta kosala na ba mbongo ya lokuta et kotekela biso biloko na ba prix na bango lokola toza na batu moko bakoki kolanda te zo senga kati Tshisekedi akota sous l'ensemble po asala mobeko moko boye mopaya po aseka iloko fo boye de zo senga kati Tshisekedi akesu na parlement po ase akoti na ba place oyo yete mais quand même azo kota ndeko langa na ebite soki tokoki sukolo ba susu nene po na wana. Voilà, tout les Canada dossier Moussous, c'est là vraiment tout le bilan likambo ya François Béa. Ça fait 2 mois qu'il est en détention. 2 mois, to évité. On l'accuse de quoi exactement? Procès mon côté et Salema, Koutou. Apparemment, bazo pesaye pas pesaye nini droit ya kozala na avocat. Nani on peut se donner nani avocat na ya Georges Kapiamba. Avocat na ye? Non. Avocat na Georges Kapiamba. Avocat na ndeko Georges Kapiamba. Azan avocat o alobi bloko nani. Ndeko langa mambo sécurité tala ba ta sécurité. Biso to sala ba analyse to yebi politique ezaka polele. Sécurité to yebi te geste nyonso na sécurité comptable. Mais azan mutu te, azan mutu siko so droite. Ndeko langa soko zaki charger le loko moko loko a sécurité président ata na poto. Ata wapi na mokili nyonso soki loko mo salami ke yo yebite en tout cas ozala mbeba ndeko nanga mambo sécurité ezala kasi basala nanu ba nini ba yon limite ba enquête on limite que ba sala ngo sûrement que bazo sala ba enquête oui ça je le dis sûrement que bazo sala bozui ba preuve après ba kangi mutu par rapport à ces preuves là ndeko nanga oyo banda déjà ko sala ma oyo ba kutaki nango nde bakangaki nango so ba kutu ata yo bomite mais ba kutu na mbeli na maboko mais muta kufi na mbeli yebisanga toza innocent place ana olobani parce que jusque là procès mon côté procès ko za la te foi comme matina souka après ba mission après un heure livrer koto lo kwa non bazo luka base beleti mais bazo luka mais bakangi pour nani mais bakangi il est auteur et puis il a chargé à sécurité à président de Gonanga via président zaki na maboko na ye so à part kolo na mokile via président c'est pas na ye donc il a na liloba et puis il a na ba porte nous so ba fongolité mutu moya côté zate donc c'est que ba porte ni zaki ouvert ba côté c'est que ya yebi likambu parce que jusque là la bato bazo comprendre c'est quoi comprendre te mamba sécurité tambola bongo sécurité te sécurité ça le pas analyse politique te bato sécurité ba question anja telebi boy c'est que alinga sala boy ka biso nde na musana biso ba question anja sali boy c'est que alinga zo caméra wana musana biso soki na che micro boy na lingi na loba mais la sécurité c'est par rapport à quoi parce que mais c'est par rapport à la sécurité on yemo va créer qui na poste na ye yemo va créer sécurité on a et l'Obama raté clairement et sa présidence et puis et sa service secret à présidence quand on loba soit si to sala analyse na soki bango ba lobby ke ezabo o biso to yebi ba kutaki kaka na position mabe pour ceux qui azali kamute na ndimite Tshisekedi akokoma liboma pour ceux Tshisekedi aza mutu mabe nde biso to bandai kozela to ngato mona ta ba mende pembei na ete Tshisekedi amoni ndenge mende azokata nzete pour avion ikita na mboka mende ezata na hotel moko to ba kola ba balali
et pas basango bato loka bamene baza pembeni ya kozala na kati ya union sacrée ba Steve Mikai baza bato koloba lisusu te po politique ebomaka te so otali balisanga bonganga ozomona bango bazozalazalaka wana mais so azalaki mutu moko lokwa Kabila balingai bazala 100 mètres so moni bakangi François Beyase ke ayebi eloko nini bakangi soit bango moko bayebi po ndenge nayebeli ye nandimi te. Voilà, l'isolo pe mususu na évoqué un autre sujet, l'isolo ya enseignement en ligne. Le ministre Tony Mwaba a lancé à Sali na Mboka Mobimba dans toute la République démocratique du Congo. Yo moni initiative en ndengeni. Initiative yango na zolo bandeko nanga tozana bateau bazokota na vision Antoine Tshilombo Tshisekedi po wana eza ko torturer population so eza ke ya ndimi wana na yebite parce que na yebi mutu mo babanda ko dévoiler nga bazolinga ba meka ko yebisa mesetoni mwa ba ameka ko ndima donc sûrement eza ba copie ya bato bazaka pembeni wana bakie ba sinisi loko moko azo comprendre ngote yango na tozalo bateau luka ba ministre o ba kozwa tempo na ba dossier ya Congo tempo na ba copie na bango te siko na ngonga oyo yango na zalo ba mandat oyo esa lokwa glissement ndeko nanga mutu malamu azate neti bandeko Tony Mwaba ba baby sikutu na ba makambo ebele kutu ya kutaki ya ndeko Tony Mwaba zo benga na ba papa batu na retraite opesa bango lokwa malonga te neti 1500 $2000 na kutana na papa moko azolela na kombo Tshisekedi au moment où eza poste ya ndeko Tony Mwaba donc bazo yeba tende bazawana bazo représenter Tshisekedi na makambo nyonso so sale lokwa mabe charge wana fo ezongela donc automatiquement je Tshisekedi ya tikala le pepele. Donc asa parmi ba ministre o ya UDPS o basali batangami na ndenga mabe makasi batangami na ndenga mabe o basali pe soni ya UDPS azokoka ko défendre poste na yete yango siko tozo yebisa Tshisekedi Antoine ameka kotala na gouvernement nezo ya sika bato lokwa Tony Mwaba ba conseiller o basi batondisi ba carré mine kuna ba ministre o balinga copier moko tala pamba te charge wana kozongela ye ceux qui bato ba pesi confiance ba ebi ke ozong c'est la bango eloko moko we bato lokwa Tony Mwaba nazoka pasi na soni et puis aza mutu moko na ndimaki te ke ye ba ko tanga kaye na ba biloko moko boye enseignement wana eza ko nyoko la population to ebi ndenge nini ba boti ba nyoko maka OK kaka mba po na école ezalaka po ba mona ke ufuta tango zoya ba okata mamona minerval ba tyo nyongo mwe kingani sko mwe kingani wana ya pasi mwe kingani wana souffrance akoki na note ko kitisa minerval ndenge ane kuleza laki lelo yo ba école komi ko futa ba $300 incapable ya ko négocier na ba professeur mon Tony Mwaba penza eloko emelie makasi awoleli ko bingana bato misusu ache bato misusu na misala na mbangu na ebite eloko yango nazolo ba Congolais bazaki na nzala ndeko nanga Congo ezaki na nzala metoganga ka richesse eza mutayeka soka moni poste politique bazolenga po azolenga mbongo aya bika ya liboso kozake bala mosa liboso ya mibale ya misata so 1000 francs na kiselso mi ba baxi moi sa 4e ke 400 000 francs koto msusu donc on Congo bazana besoin te ke batonga Congo basunga population mais bango bazana besoin ya copier Congo tozui ba politicien malamu to ba ko sunga mboka tozui pe ba député malamu ba ko sunga mboka te inganga nazo senga na Antoine Tshilombo Tshisekedi ngonga yango yo aluka ba député nini oyo ya monaka ya Afrika ayebi bato ba député nini o bakokota automatiquement na mayele na posa na ye yana besoin sala banzela boye ana besoin sala boye gouverneur ye moko akoti montagne sima bango vilo to lo ba mambango vila combien de fois ngobila kangi zando ça fait 2 ans ye mo afandi aza l'aise apesa ki soki neuf mois kutu batol libos batol ya kala et comme ya kala bache ya sika ba changer pe ba garde donc community je sais pas ce qui est community ce qui ni notre monité balobio babandi ko sala misala boto ebite musala ngobila kwa sala nzela ya 1 mètre sala 6 mois bon zandwana ti 4e mandat ou bien 2e mandat fache ko sila zandwana ko sila wana pe mutuna tozotuna po bato lokola bangobila bato lokwa bato ni mwa baza bato moko bayina bango luka kop auto sala ba désordre awa na makambo itali ba bourgmestre ye moko ngobila komi ko nommer bourgmestre azana pifo wana ta nommer bourgmestre achende kona ye na matete kuna ndeko na bimisi ba problème kuna ndeko na komisi matete ya ye ko komisa ba mama bato lokola bana na ye ba mama ba marché ba état de droit
ayoti ka ticket 500 francs na munorazo baba pesa 800 ya oyana ba soda lokwa ya za ndekwa mokonzi na ba soda ala senga mbongo na ba soda po banga deja soda za na munduki aza na fimbo sakani ba beti munduki soit ba beti fimbo bande ko balute totelema eza état de droit to senga makoki na biso bande ko batelemi ndekwa yoki soni alongoli atindi mutu mususu ozomona donc batu bazomona soki la pesa poste wani komi lokwa ya yo bakabelo donc ezaleli o kabila mesani sai bango moni kimbuta sali soki 15 na kisasa donc bakabela ke kisasa comme nyonso ya kisasa 10% kabila so ya zo 80% yo 20% donc kisasa ya bino na kabila oyo kozwa kindu ayo na kabila lelo baza ba milliardaire donc bana mbongo moko yango mona ezosala mama olive folie akosangisa 40 mama apesi bango mbongo ezosila te po mbongo wana eza pe ba congolais sikoyo tokomi na suka émission po basi basignaler nga que toza sous na temps ebele te sikoyo pour na yo qu'est-ce que le président doit faire pour sélectionner batu ya malamu po ba koka ko accompagner vraiment parce que bato belé bazolo batete on accompagne la vision du chef de l'État c'est pour mais pour accompagner accompagner penza pour Congo et bonga et comme ndenge yé alingi vraiment et comme et biso tozo senga ekara asali na ba gouvernement mibali mandamo asali na ba gouvernement mibali pour nini bato abandai ko sana ba bato azo sana bango bazo kota kana kati ya vision été pour nga batata nyonso batu nyonso basila ta batata disant ba bilenge mususu ba Patrick Muya ya pe baze pas za elenge mais pas za dina ozonga lisusu te et tozo senga bato ya sika pour soki Patrick Muya ya pe alingaki Congo surtout tout côté la mozino ndeko nanga tozonga kasima pamba te nazoki ba révélation moko et ça la passe ba paya oyo surtout service à communication oyo ndeko nanga en tout cas pour na Antoine Tshilombo Tshisekedi au sali ba mandat moko deuxième mandat yeba député nini osala naye et puis tango ozolinga osala propagande na yo lukela biso bilenge dans ba politique te kasi bazana mayele bwanya o ba ko sala politique na ndenge ya koyiba te bilenge oyo bayebi ke politique eza esika ya koyiba te e esika ya kozwa mbongo te kasi eza esika ya kosalela mboka e tango kosalela mboka ekosunga bayo basunga o bafandaka na kati ya mboka tomoni ba entreprise etelemi lelo yo ba 10% eza ebele c'est parce que bato bana nzala makasi donc na pouvoir afati bato babimisi nzala bazala nango pendant 18 ans na pouvoir afati bato babimisi banzala pendant 18 ans et yango tozosenga Antoine Tshilombo Tshisekedi bato bayeki na tango bandai ko prêter serment omonaki eloko esalama na éviter son Afrique c'est salama bongo bato nyonso balati pembe donc bato baye parce que baza na besoin donc c'est la bango eloko moko to comprendre on a premier mandat eza gouvernement ya ba coalition et puis ozana pouvoir mo ke mwanda mozo sala c'est parce que ozana bolingo po tozaki na kabila o nyonso benda otala été puis to yebaka te ke ba yibaka Congo mikolo nyonso lelo détourner mais ye parce que opesi biso to fongoleli biso tala ndenge mboko etambolaka siko tozo senga yo tango zo ya na deuxième mandat no biso to kopesa deuxième mandat ko banga noter to kopesa deuxième mandat tango ya na deuxième mandat lukela biso ba député ono ba salate o ya mayele pona yebi ko solola na bango zana bango ebele na répertoire ono zana bango ozana bato ya mayele mingi to yaso na besoin ba o ba utaka poto te po bango pe ba décevoir biso mingi ba décevoir biso makasi komona bango ko swana entre bango na bango ko isala bloko ba ko sala bon to comprendre que congolais nyonso ata wa pezaki na nzala makasi et puis kabila pesa biso impression moko ya bien te ya koyiba Congo ya kopier Congo ya kozala kana posa mbongo mena kati ya politique to koteka ndunda to teka ndunda te to kosala bilanga to sala bilanga te ba minerais ya biso moko to tikela ba chinois banda héritage kabila tikela bango yango to senga yo fongola pe puis ba jeune oyo bazana bosenga ya kokoma bakonzi bango moko kokoma kosala ba entreprise kosala eloko ya bango moko donc pesa fongola bango mutema po tozomona awa donc ba millionnaire congolais bazaka te tomona ka ba Nigeria mona mwa mukie pona nini mboka na bango fongola ka mutema biso to tikeli ngonga pamba te oyaki okuti Congo na ba coalition okuti Congo na pasi okuti Congo nengo okutaki to comprendre que c'est massa kabila ezalaki tozosenga bimisela biso bato asika bato lokwa ba Patrick Muya ya bakende bato lokwa ba lisanga boganga to yoka bango lisusu te bato lokwa ba mende ba pema bato ba ministère rebelle donc bato okaka o to yebi wana yo po yebi bango ba ya lisusu te bilenge nde asika o ba yebi muyibi te. Voilà, très chers téléspectateurs, on est à Maloba Soukaya, maman Ange, hein, Ange Kachila.
Betty Masolo ya politique naïe et tout ça. Je pense que c'est pas la dernière fois. Merci en tout cas. Nathan accordé biso. Donc pour naïe, déjà le président Félix Tshisekedi 2023, ce sera le président élu. Messieurs, dames, Tanguy Koki.